Basambeli ya Vital Kamerhe ya ekolo France balobi ete bazali kobanga mpo na bomoi na ye. Maître Pierre Olivier Sur alobi wuto Vital Kamerhe akota lopitalo, sango ya solo mpenza epesamaka te mpe ata Vital Kamerhe akatelama etumbu, moto moko te alakisa mpenza ete ayiba misolo mpe mokolo ya sika ya bosambisami moyebani te. Ba ministres ya Egypte, Soudan mpe Ethiopie ya mambi ya bapaya bakokutana na Kinshasa wuto le 3 kino le 5 avril na bokambami ya Felix Tshisekedi mpo na koluka eyano na matata mpo na barrage monene ya Renaissance na ebale ya Nil. Bikolo biye bisengaki bokati likambo ya motambwisi ya Union africaine. Laurent Gbagbo atuni mpo na nini akoki kozonga te na bonsomi na mboka na ye Cote d'Ivoire nsima na CPI kondima lobi mokano mwa kotika ye mpe kobwakisa bosenga ya procureur ya kozongisa ye na boloko. Wuto botikami na ye na 2019, mokonzi ya kala ya Cote d'Ivoire esengeli asenga bozongi na ye na bakonzi ba sika. Monseigneur Jean-Pierre Tafunga, episkopo ya lokumu ya Lubumbashi akufi lobi na Afrique du Sud epayi wapi akendaki mpo na lisalisi. Bayike lokola Moïse Katumbi bakanisi ye mpo na mosala na ye na engumba mokonzi ya Haut-Katanga.